C'est regrettable, c'est regrettable. Docteur baso Dadi Dikambala ayaki na motuka, lelo ayaki na lupango, balinga babotola yango kaka. Donc baza na esprit te ya ke moto aboti, topesa ndambu te. 30 000 $ etikali wana. 30 tozoba kaka oyo emonani ya chiffre ya minene, mais sans compter 5 000, ba 3 000, ba 2 000 oyo eyaki, ba 500, ba 300, 800 oyo eyaki, sans compter bawana mpona kotia photo ya Dadi monene. Baboyi oyo mbongo, compte bloqué. C'est la sorcellerie et vous savez que vous êtes des sorciers, vous savez ça. Yo noko kuti Mbandaka, olala mbetu moko na mwasi ya Dadi Dikambala, olobake oyo ya komona na butu aganga te. C'est la quoi? C'est la sorcellerie. Osali makambo sale te, bo aganga te, bo soki nini eza mabe, donc aloba te, andima kaka. C'est la sorcellerie propre, ça. Bino bamosusu bonebi te, nebi te. Abanda olula mwasi ya Dadi banda kala. Ah, voilà, donc oza olula mwasi wana banda kala, bo oprofite, bo nasala ye je ngwaku ngwaku, makambo asali te. Donc soki te, ale alo, ntango moto aboyi na ye, ale bobengani na bana. Voilà mentalité na biso ndenge eza. E nalobaka Wazeko, merci. Wazeko alobaki tozalaka na héritage moko, ezalaka haine, motema mabe nde ezala biso. Bana Dadi Dikambala, bobengani na ta mwasi na yo, vraiment ta mwasi te. Okenge ta mwasi ni babi komona ye soki nusha, soki Nanu. Soki Nanu. Nanusha. Bobengani bana, siko moko ye wana aza na hôpital. Donc voilà, oyebi ya eloko yo oloni, yango obuka. Ye moko alobaki mavwanga, makambo mpe mavwanga mpe komonana na Ebele. bambongo wana. Mavwanga, tozo Bozwa continuer. mbongo wana, bolia na bino, bochasse bana te, bokabola mbongo. Mais comme Nzambe azalaka juste, vous verrez oyo kolanda bino. Ah, bolia kaka, lia, lia. Yo libala kutu, tala, ozotula nanu wana, sikoyo ozolinga nini? Ndenge otuleli wana, oprofite na biloko wana, sikoyo tia chasse les enfants. Et puis aza owa ndeko ya Dadi te. So baya tozwi pa ya Dadi le azalaki envie, totie Dadi. Totie yo, oza mwa mosala Dadi, oza ndeko na ye te. Ozomona so oza mwana mosala, sikoyo mibambi kaka, ozwi telefone, na mbongo. Ozwi telefone ya Dadi, okomi oyamba, ondimaka yo nde mwasi na ye. Mais c'est la sorcellerie propre. Lia mbongo wana, mais un peu de mavwango ekozwa yo na vie. Omona oyo biso nyonso toolakela yo kaka, oyoka bosala bolingi. Yo kuta obalaka te, nde oza no kobalaka te, ndongo nyokoli bana bato ya Dadi, poso yo kuta oboti mabe makasi, mabe makasi mpenza. Et puis topesa bon appétit, lia, mais yo mpo kolandaka ndenge wana, oyeba. Merci. Eh, tantina motema mabe, soki kombono, soki nanu, soki nanushe, soki nani, obika motema mabe. Yo mpo obala ti depuis bokanta, soki moto akufeli mobali, donc akomi moins que rien quoi, de bokosala nyonso bolingi, akomi ne torchon et tout. Pourquoi? Si ye na bino moto atia mwasi na ndako, et puis aza na bana na bino, nasangisi na bino nyonso tuna baka na nanu te, nasangisi bino nyonso, famille nyonso ya Dadi Kambala, bamitema mabe. Bosali no, bosali en sorte que apola na vamba, toke ekunda ye to na bakanda, botiele chapelle ya mwana une semaine. Mpo ani? Mpo abandaki komibengama soki mort né, soki nouveau né. Yango ngo na chapelle ya mwana une semaine elongo ebongo te. Ya Dadi, bakonzi ye nanu te, mais amoki kose décomposer kaka mpo na famille na ye. Nde eza na badadi asala kombo mpo amérite mbongo nyonso baye kopesa wana. Il a fait ça ntango anokende batournage ya makolo nana avant asalaki akoma Dadi Kikambana. Bozala te, lelo asali kombo na ye, liwa na ye esali ke azwa mbongo, parce que eza kombo na ye nde moto esali ke azwa mbongo wana. Ezalaki kombo ya yo noko te, ya yo nanu te, ya tata mwasi te. Mbongo wana bapesaki ezalaki mpona Dadi Dikambala. Bomérite kozwa ata un franc te. Bozwi na mbongo wana, boyotie na compte bloqué. Boyebi que signifie compte bloqué? Boyebi signification compte bloqué te? Boboki tia na bino kaka mbongo na compte bloqué. Toyokeli bino mwa mawa. Moto kaka Dadi Kamba bakomona niveau kodefa 2500 $. Mais attends, bozalaki na combien? Mpasi wana, biso baartiste, nano esili te. Bokomi na niveau boexige eloko esalamaka te, parce que eloko bosengaki Gisele asala na nini, eza kindoki. Eloko ekamwisa. Eza kindoki. Eloko ekamwisa ngai, nayoka ndeti motema nzube. Bozwa ma Gisele alala na noko bayedeli, auti mboka, boni botalise nini nango na katikati ya butu, botalise nini nango. Eh, wana kindoki te, Cardozo. Mwasi akufeli mobali, mwasi akufeli mobali. Akolala mbetu moko na mwasi ya mwana kasi na ye. Ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te. Bobeti mabe, bosali mabe, bosali mabe. Bino lokola bolingi bomona mitakala, bacomédien ya marche, tosala défilé de mode na bafamille na bino. En tout cas alire, tokokende kokoma prête. Bolingi botelisa maa Gisele nini nango eloko noko. Nanu, est ce que dadi aya no ya solo? Yayo bobotami mama moko. Mpe ake Chine na mbongo ya cotisation. Yo Nanushi, oyo oyebani te. Dadi Dikambala nde moto asali ke famille na bino oyebana. Toyebi bino te, biso oyebi bino te. Biso bakomele, toyebi Nanushi te, toyebi noko wana te. Noko wana autai na wapi? Autai wapi noko? Ntango ya dadi azosouffrir, dadi azomona pasi, aoke koba tournage na ye, abandi eloko na ye bomwana ntina ndenge akoli bongo. Bozala wapi? Bomona bamilio wana kala na asura badollar wana bosimbango kala. Yo nano kutu nandimi te ke mobali napesaka ata 100 dollar, nandimi te. Mais c'est regrettable. Omoni yo nanu, yo mpo osukaka bo mpo ekoya mwa. Abala wapi? Okosuka bongo nde bosali Gisele na bana na ye. Bino mpe bosuka kaka ndenge wana. Famille Dikambala, famille ya soni, famille ya soni. Bobimisi pauvreté nyonso libanda. Bofingi biso baafricain, bofingisi biso baafricain, bofingi biso, bofingisi biso bafamille comédien ke toya bafamille ya pauvre. Natanga ya bambongo toyaka, tozwi matambe na biso, mabongo na biso, tosali kaka boye. Mpona nini? Toya bato ya pasi ya mawa. Bokomwa pauvreté na bino te, bokomomba yango te. Ata yo moko ezalaka. Bino bokomi nde nini? Bokomi kaka lokola boyebi ke Dozo aosala kombo na ye. Soki kaka Dozo alobi ke non, mame awa eloko mosanga mokusa, bokoti na ndenge butu ebimi mbatu tokufaka, bozwaka mbongo mama. Kisi wana bato bala pharmacie ekangami. Mpo nini? Mpo bayokufa, mpo bayebi. Fini la récréation est fini. Mbongo wana, mbongo wana eza ya Dadi Kikambala. Bokolia lisusu Thomson te, bokolia lisusu makambo. Ya mwana nga mwasi na bi yaya lelo singa so ekangi nga bandeko na bacomédien bazwa marche ya telema mpo oza mwana mwasi, famille te. Ya bandoki. Po famille bokomoninga biso. Yo noko okende kolala na mwana na mwasi, mwana nkasi na busi na problème, et puis na mbetu oyo balala na mobali na ye. Yo komi nani? Mpe soki tolali, makambo okomona na butu, koyebisa mutu te. Boboma ye, bolie mwana bino, apres boboma su Gisele, elakisa clairement ke bino bolie Dadi. Yango nga nalobi na bafani na biso, bato tu oyo balobaka ke mama Olive moto aliaka bacomédien, est-ce bocomprendre place baliwa na biso ezowuta? Tokosala balobi. Alienga te kolia bacomédien na intérêt nini? Nalobi. Alienga te. Mama Olive. Na mati na kiti nazongi na baluki, alienga te tolia bacomédien na intérêt nini? Todiembela na mbongo mamoni. Nayebi. Olive akomisanga bayer, alianga te. Après tolia bato moko boye, ekutana na intérêt na bango te. Balinga naloba boye, mama Olive aza famille te. Mama Olive so alinga alia, alia ne famille na ye, ana famille ebele ebele, aolia famille na ye. Biso te, alia biso te. Mama Olive amoni mutu ko mutu mosusu akozala na baprojet na ye, azalaka non. Lelo so nazwi mbongo na vie na nga, so nazwi mbongo na vie na nga, nasala boye boye boye. Eza baambition na ye, akanda kango banda kala na vie na ye ke un so nazwi mbongo na koaider baartiste na ndosala boye. Alors azokokisa posa na ye mpo Nzambe asali ye grâce, azwa mbongo lelo, azoaider biso. Eza normal. Bosopele bafleur, bosopele bafleur. Banda tozala na RDC Congo, banda tozala na Mobutu, makambo mama Olive azosala na esalama te. Nanu omoni mbongo wana, mbongo wana eza ya Dadi Likabala. Soki tomi na mese bio, moni mbongo wana, soki kaka bino bolia wana, nde bolia wana boassocier Gisele te. Mama bana aza na Dadi, atiki bana. Tokoyesa bino, tokoyesa bino nyonso tosala na se awa, efutamaka awa na se oyo wana. C'est la veuve, ana bana, bana Dadi baza wana. Mpe moko. Bobengani mwasi ya bato na ndako na butu e na ntongo, mwana asali crise, ana kalembele. Bolingi osaleni? Omoni kutu mwana akufi, tolakisa bino ke biso baartiste toza ebele koleka bino famille. Na bamba nanu libele nanga moko, yo nanu, yo na bamba libele, walai. Koseka mama oyo makambo ya soni. Tuzukitomona mobala fier. Yango Mwana lolendo. Pati, il faut tokufaka na bafamille oyo eza riche. Omoni soki famille eza riche, basta bapanikile bambongo mosusu te. Eza tela organise. Siko pululu alobi e. Siko pululu bazalaki na mbongo te. Mais tala nde baleli Bakuli ya kolela ya dadi mpo na nini? Yebani bakolele bongo te, yango chapelle moko ya mokie. Moko boye. Ezalaka te. Babe yango chapeau. En tout cas, yo bino Oh, chapeau. famille ya dadi boape ya ba pauvre bofingisi biso makasi. Bana kanda. Bobimisa biso aza poli ota degre. Baprofite na nsima mbongo mama Olive okoma kobomaka bato, koliaka bato mpo bofingisa mama bato. Bango bakomi nde koboma biso mpo bamoni. Bamfela bapesa bango eza. Ozo comprendre. Sens charge ya famille na yo. Makambo ya famille bokokoka te, botiki botiki bacomédien te. En tout cas, franchement, esala biso pasi, ezosala biso pasi, ezosala biso pasi. Koliaka bato na intérêt nini yango? So kutu bato akolia eza babiso neti so kolia Olive alia ngai olianga malenga te, oliaka atiki ne babiso oyo asali ku ya minene alie te, ayo oliaka bato asali elo te, ena sens te. Okofuta ngo, yebi okobala ti. Nano obala te. Omona nde moninga moni te. Nzambe asalaki abala mobali nde pakufa, ayoka siko pasi, ayoka pasi mpenza oyo esalaka. Osali ya na on dirait yaya cousin. Bazalaki pression obimisi na une semaine lokwa Thomson mobo bakoti na kati ya frigo, babimisa mbangu. Olive soki apesaki bino bathomson parce que ayebi ke ya matanga, bato bakoya, bakolia, bakomela. Mais matanga Bino dati, matanga ata yebi la mère moko te. Malembe, matanga yebi.